Uber, muta ko kufa ya kodema. Juwana, bayo tikala, okufa nda. Fala osala, falile makambu, makambu ya makambu, falile suka. Tolela efo, fo, chine li fobo. Asebeli ya beta. Kwa totika, batomi bale, mabeheli sakupi totika inafali. Aza mwana mboka mongala solo so, ha beta na yena sepeli. Zo sepela na mwana biso modela loketo pete za wana soge zobi na bogobo mangai pa batelio falite akende liboso mabeleli se akufa yende atikali na place ya mabeleli loketo abwe bakozwa ngoa mongonga abwe bakozwa wapi eh mwana biso umela umela kende liboso apre mabeleli se za fali falela mwana biso mongo tolinga kena loketo ne bineli na e. Fala, Fali, na biso, a la fada.